nalobaki émission na osala ngo ya sonité na osala ngo na sonité na ozape na ba réserve té bayebi ataki animateur abinaka bien c'est tout asa moto akoya te lisolo artistique makoloba non tango arumba ebandi yayebi yango mutu nango na makolo te botika lukute tambola boite na mutu moko c'est un méchant donc ya lika ko détruire le fombo na tout abandaka liboso akoki te siko alinga bimsanga menteur na makambo ya solo et surtout nga siko na komina méfiance makasi d'accord na ye na bato empire te na juna mumba na komina méfiance makasi soki na omela mai aza wana funa finika kopo wana pas jusque là quand même non ils ont komina niveau na muta yepo abomanga liboso pa bato noki mutabaki bato bandima bazali na rata ba contrat na rata bato ba ko approcher na pona mensonge na ye wana nga babetanga masasi to sala full option to silisi yango kutu to sisi ko sala full option pour nuire ka muninga po bato bandimela mais lelo siko na ye na ba preuve okokufa okokende na cercueil yo moko mais ye nga na mona pasi na vie fona lo bango lelo tant on y a un podium à boire quand on est-ce que tu n'as pas rappelé na sol mon na boire quand on sikona na re wana concert na siko partout nga siko tellementaki maestro au moins ce qu'on a bêté le moto dindi ba drummer balandinga to bomie loko wana niveau ba animation de na ba concert ba comment on se kabiso pour na erreur les animation changer qui pour que changer kaluja même sur la vitesse moko alors biso zo forcer so bato baye concert empire ezaki mpenzaki bazoseka biso fo boka bandombolo wana me ezaki soni bato mpenza donto biso toboka ndombolo na ngai na okitisa elongi na se soni mpenza na podium bato tout oki na bango na podium bayoka soni ezaki scandale bon ngai sikoyo na yebisi vie kale na biprese naza na animateur mofale na ya na ye naza le sel ya kosalaka makambo mabongo na mpire po bango bazokosa po bango bazokosa koka te oui na mutu sa ba président ba mona nde na ya na Laurent Kadoko abeta na full option oya ko kangote au sala ngo jam no ba na oneni artistique moza na niveau na to sala ngo na oyokela yo mais yete mutazu ya comparement yo obando beta boy yo bando beta changement ezali oyo yi obina ngelo ko ezala te longole nga ba biloko to ali awa ezala na tapi te mutu na mutu kimsama ele na ye ngande arranger yo na kanda na mutema maboya na te foko no boya mérite mutu siko yango na bakomaki na album a cocktail siko yo olobi na mpire la te biso da bata nostalgie te na obeta ti siko na so beta pena donc mutu ausa nzemu na lobi po nzemu na ngo bato basepela na fo basa lo fumbo za ça c'est que tu n'as pas gote oui alinganga te makambo c'est une émission donc quand on émission on est au qualif dans la conclusion c'est grave pourtant ozo lingo yinisa mutu pa bato o laksa bato ke mutu wana za mutu lokuta banda ke za faux oza méchant Monoué qui a dit que Bandoule kozonga te chez Djonga 3 azongeli base na ye na Paris oyo yesika bozalaki kolia komela pe koyoka ntule na niveau ya 2 fois te boyeba ke bilenge zongi na Paris na niveau ya kosakana te chez Djonga 3 awa chaque week-end bilenge zongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023 ouverture officielle ya Bandoule bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grands chanteurs de mon pays à partir de 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi, bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa boko sepela joli kitoko. À partir de 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele suka bisanga. Bokozwa Nokolias, Emile alias de Mingongo, la voix qui cloche et longo na wenge. Poussana tovanda en matinée live. Oyo ekobanda à partir de 18h tina minuit. Kasi tunanga inini. Kaka ceux qui aimaient la CDC. Mbala moko night club to boîte et fungwami à partir ya minuit. Ti ba 5h avec DJ Bobo. Oyo akosepelisa bino na Bandoule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. La Congolia. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîtes. La Katakin, c'est Djonga.
chez Djonga Twanga Nantaba ezwami na adresse oyo Noisy le Sec na sima ya McDonald numéro 25 chemin de Grou 93 130 Ozamo Bimba chez Djonga Twanga Nantaba yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris pe na France mobimba. Bana King, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokili Mobimba, Cité AC Moko, Afrique Info avec Frank Stemai, Kiandankala, Twende. X-Bass, Marandura, Frank Stemai. Bonjour messieurs, bonjour mesdames et demoiselles. Merci de la confiance et de la fidélité que vous accordez bien sûr à nos programmes. Nous sommes très heureux de vous savoir nombreux. Je reviens chez vous avec cette émission Face à Franck. Aujourd'hui, nous allons recevoir bien sûr l'artiste, musicien, compositeur et chanteur, bassiste, Godé Lofombo, Kilo ya Congo. Il est venu bien sûr nous voir encore une fois de plus parce que ça fait très longtemps qu'on l'a reçu dans cette émission, mais aujourd'hui, il est disponible parce que vous le savez très bien qu'il dirige tout un studio d'enregistrement. Alors, il est tellement sollicité et il faut créer vraiment le temps pour enregistrer ce genre des émissions parce que Bissolo n'a tant artiste face à la frais, Ayego Solo là avec tout son cœur. Alors, aujourd'hui, l'artiste a trouvé un peu de temps. Tiens, on va écouter la Bissolo, on reste branché. Nous allons parler de beaucoup de choses qui vont vous faire certainement plaisir. Godé Lofombo, bonjour et bienvenue. Bonjour, c'est Mai. Ah ouais, santé Ndeni. Mikolo Bile te monanité. En tout cas, santé Kitoko. Santé Kitoko. Ndenza mebina linga muta zalande naza. Ah ouais. Donc, température est bien, bâtiment d'Iker Kitoko, glycémie normale. Japon pe nanzoto. Japon pe nanzoto, très bien habillé, hein? Ngana mona Japon, ngana mona Tokyo. Bisueza pe na kumisaka nzambe. Alors, Ndeni Mikolo Belo garde silence. Bon, Nazaki pena en plein boulot. Et na moment na silisi, na attaqué promotion na ju matanga. Na période qui grand frère moko azaki presque tout yanga. Formateur nangai, papa nangai, akomaki papa pour père na biso akufa. Et akomaki papa nangai, imta sala tout, mécène nanga. Donc ko perdre les acquis blaguité. Fallait qu'on na vanda penda. Et puis on a dans les Congo. Tant qu'on fait les mokonzi na famille et faut beau vanda penda na mabeli. Vous attend. Faut beau vanda. Et ça makambo ya osala ngolo kwa mona mukete. Yango na isenga ki na vanda kaboy. Ah ouais. Mais siko matanga silaki et nzamba sali to bando zonga malema. C'est très important, ça les bien qu'on retrouve vraiment en bonne santé. Mais après, wana, tu es que mon abino ensemble, na frère na opé John Bafazaki nakin, a fait là qui grand frère P, habillé par le bail même, le bail le bien on a plateau, qui est grand frère na on a comme presque papa pour naïe, il m'a soutenu carrière naïe, babilo que bel ko même no banzembo. Et tout le monde qui assistance na pombe naïe, en tout cas c'est là qui va tout bien parce que ming ba kanisa ina c'est beaucoup na. Oui, tango azoki matanga wana nakendaki mais zaki erreur pour nanga po après juste après matanga na yo mona une émission na yo et makamaloba une émission yangwana justement na yepo komoni lokuta soke bimi kala na sala ka erreur wana ye kaka azaki na batu moi 2-3 personnes ba panzanga ba sangwa mabe et que ngana ki diba na bana okipete basangoni la panzaka bon abana opanza sango partout que na zarandoki na zarandoki mabe na lingi bakisi ba musicien yondo koyo oui ye pena loba ba prevezali siko esali ka bana wanga na nzamba la te bandroid bimi ta bandroid bimi ba fundi et ta ba fundi ngapi batu ba décider ba bi non faut bana se défendre sozo défendre te batu bazon di makambo ya loba et banana comment on se défendre batu ba comprendre alors batu bele ba bima ke ngapa yebisa ngai solo ngapa yebisa nga pendant que ya bana wangana OK donc dans un système où il y a ba malin quoi soit
abimisi bon malamu mais na chazo boma boma yo. Est-ce que ce qui par exemple mutumo avec une émission a lobby loko moyo CP na ngote il faut regretter assistance na yo na cas par exemple ya Matanga? Oui, na regretter pour nini? Ben nga na yaki Matanga en tant que frère. Oui. En tant que frère, oui. Mais il pas bien ka utango ku faire grand frère. Na téléphone. Tant na ku faire grand frère, oui, to solo là. Oui. Abenganga zoranga te na rappelaka ye. D'accord. To solo là ici là. Et nga pe na yebi que c'est un frère, tant ya kufeli et nga na kepe na kolala. Comment ça se place? Na la lititongo, mais ko yo kaye makambo sali ne mission wana. Pour mission wana na analysango, eza objectif eza que batuba ina lo fombo. Batuba mona ke lo fombo c'est un menteur. Objectif émission na yangwana. Oui. Comme ça le bika ba a éclairer ba son d'ombre. Comme ça mona que non, ezaki le baki lo bien mais azo makambo to lobi lukuta. Ah bon? Mabe na ngwana siko. So ezaki que oye ko loba makambo solo ça va. Mais oya ko nier mérite ya moto. Et puis obakisa lokuta que ya sala boete allez na observant tout na comprendre que ah bitine zali bat omoni mutu mo alinga côté. Fala zala yemoko. Oui. Mais ya to sala effort ba ko mebeli. Mabe siko yangwana. Oka ko zane yemoko linga no. Ça c'est que junga linga côté? Oui, alinga ngate. Makambo sala émission. Donc quand pour une émission on est au qualif. Dans la conclusion qu'alinga. C'est grave. Pourtant ozo lingo inisa moto pa bato. O laksa bato ke moto na za muta lokuta. Pendant que ça faux. Ah oza méchant. Oza méchant. Oui bi na ba monde musuko mona mutu ba o basalaka kala esimba ka sute. Que le fombo méchant, le fombo ndoki, le fombo boye wana ekufi. Sikoyo basali stratégie mususu. Babimsanga menteur. Koko ça eza valeur moka ya mabe négatif. Muta lokuta. Oui. Oh ngande na yaka na be mission boye na ebité. Eza pe éducation na ngate. Éducation même bon cause appel instruire ça bien. Même na ba chik to tangaki ba prof bazo senga biso mutu fo za moto. Oui. Cause à menteur te eza mabe makasi. Il faut la vraie, il faut et surtout quand tu as la caméra. Moni na ota la caméra boye na kosa. C'est pas normal. Uza mutu te pour nuire ka muninga. Pour ba bandi mela mais lelo siko na ina ba preuve. Quelques preuves na ilio album ya cocktail pochette nango. Oui. Na il au mona o producteur a déclaré o artiste a solo na producteur. Na ilio pe album ya garder votre souffle. Oui. Oyo eza na SACEM producteur on a tout mondeli. O a solo na artiste ko album. Na ilio ba fiche wana au mona le fumba sala ka nini. D'accord. On va to comme on a ba recherche ya marabona tu mena yebelo komoko. Biso to va na Congo. Boza fait bastara grand frère na yo pe son âme Chorambemba asara ba preuve na mboko yimuna na miso bato comme on a Chorambemba yo pe to yebi yo comme on a yo Godesi le fombo je pense me trompe pas Mbemba ce que le fombo ezala ka prénom na ezala poste non na yo ozo komba le fombo ndenge nini po bon le fombo e domina Mbemba tout le temps na kana yo le fombo eza kombo yo na zuyango na empire bakoba Empire bako. Empire. Tant na côté empire, nazala jamais le fombo avant empire. D'accord. Tant na côté empire, ndena bana beta basse. Force wana. Na son wana ba yoka ba comparer que wana ba ku oyo le fombo bana beta na vita. Le fombo ancien joueur à Vita. Le fombo mo azaki numéro 9, numéro 7 empire bako. Ya Vita. Vita Club. Azaki même na Léopard. Donc il azaki soki coup franc yemda obeta ngo garder minake no disitara. Oui, il a coufra. Il a peu près net battu coufra rouma linga beta bien marouf. Ou bien diara. Moni et ça là c'est que mon devena fois dissecté. Ni angwana bazo kombo na ba nengo mona ba pesa ba mission suba kombo ba roi Pelé, Marie Paul, akoma roi Pelé. Série na biso ba pesa ngo lo fombo. D'accord. Ah ouais. Le numéro 9 il empire bakuba. Non. Bon yo ça no classement. Toi métier numéro 9. Tous en a 11 joueurs na terrain, y compris gardien. Donc qu'est-ce que le numéro 9 to longoli? To kena ba poste mususu. Bon, empire, si tu regardes empire wana na pression penda. Attaque empire komaki ozungai azana 9. Oui. Ozui Juna azana 7. Oui. Na 11 ozui
Dokolos. D'accord. Na 10 aussi joli bébé. Joli bébé. Donc attaque empire et comme bongo. D'accord. Surtout que même na voyage, spectacle et orchestre zaki biso. OK. Ce qui pena to beta mona pena pepe kala su micro bon siko bo mona lofumbu. Na basse na ngana. OK, bassiste. Na bim oh bimili boso. Ngana zala jamais na sima. Na zala toujours na ligne ba chanteur. Na zaki attaquant, na zala mta simate na empire. Et puis lelo to mata to kita. So ba dessiner empire ba ko ba mona ke longa lofumbu ko zanga te. So mta longol ngana place wana c'est un méchant. Bonjour, tu na D hein. Na D. Ya linganga te fa changa na D. D na cadre ke bassiste. To ba instrumentiste to beta. Yo so kangi na D dans muta. Te na bien na dagi parmi bataka. Même concert so que da Bralima. Série mo comme écoute que na ya kana nga pena ba concerter. Pour une raison. Bon, série on est qui ta on a outi hôpital. Ah oui. Tana go hospitalisé tana bimi na baya ki empire wa ko ba. Sérieux. On a soit qui assistance na bango te. Na utaka concert ba betinga masasi et na côté hôpital na moni assistance orchestre te. Même il y a mon président Pepe Kale. Kaka Pepe Kale. D'accord. Alors ngana yeba ki empire bien ezaki a été. Ngana yeba vérité. Loko na mona ka yé mutu azalaki nanga ale na koma nanga ko bima na hôpital ti akufaki na zaka na yi. Et ce que pona ya empire rep empire ba on va banda 11h. Bango tout na zo ba bien. Faut zala wana. Mais biso ya na Pepe Kale ba 15h. Ka bino mbala Pepe Kale. To ye aye pe repte makitinga kenai. Oh. Ngasko na yi répétition. On a zo beza ba pembe. Donc mais ça te que pona luka flatterie bien na hypocrite na ya ko saté. Donc problème na yi bongo. D'accord. Alors na milieu au chanan pour na attaquant bon attaque wana zaki biso 4 na milieu faut tu ba mo ba président. La président. Vedilo Vedilo président Tex na V Kale ba président Kale. Bango 3. Bango 3 na médiane. D'accord. La défense na biso siko ezaki tozaki na opena ke so ba bi bena to affronter ba tout quoi. Défense na biso tozaki na Chorambonda. Ebe Sente. Vebwing. Nani sus. Vebwing, Papillon, solo. En tout cas, défense bangwana na sima. Défense Fandi Pena. D'accord. Et puis Napoto. Tenga Boussanati. Napoto Mabwa. Ah, Mabwa. Mabwa, soki spectacle les Mabwa Rosangate. Mabwa des gardiens. D'accord. Azora pas assistance à bibliothèque. Azora na bandalo wanati. Bon, vie azarana biso abiso zarana na ba izoli na biso tomeka rosala moi quelque chose rarement bien sûr. Mais c'est difficile. Pourquoi ben d'agate parce que je pense ngana mona na bandal. En tout cas na mona kai. Pamba. On doit être à côté moko to vanda. Sikoyo ndoto comme ozonga makasi moko be boleka ko kabela. Mais maka ya tena place oyo masola musique ezo betama. Yé kutuna likinga na makambo wana. Biso bengaki PDG Mabwa, PDG Fonche Aviation Service. Okay. Donc yé na makambo ba bureau kota, yé nda likinga na makambo wana. Ponga na zaka muta studio. Ngana botama na koli na musique kana ba instrument. Dona zaka sona la mukimba mona bandi musique. Oh, tina rolala. Mais ba mabonde baza bata administration blague te. À côté ka? Amakasi ya osakana. Ah, ça c'est bien. Yé kota na likinga. Kobeta porte koluka. Na collaborer de temps en temps, yé penza makasi côté na ngana faible. Ah ouais. Alors, to continue la mission to bana solo là. C'est vrai. Na nazali lo moko na soki na lo mona régie to ko mekampe ko ça l'exercice moko. To me ko tala makambo etali cocktail parce que ici tant on beti sur l'hôpital juna mba fa ebisa biso ke tango cocktail de bandi enregistrement nango yo zalaka te ozalaka hospitalisé mensonge pire mensonge ngaba betanga masasi to sala full option to silisi yango kutu to sisi ko sala full option
banzembo lokola ba pesa wax wana drumer kuta beta te mutambunda beta te tunga mona programme OK ba to silisi bena full option ali ba betinga masasi et puis l'hôpital na salaka 2 semaines ngana za hospitalisé te suki ya une année suki 2 mois ou bien 1 mois 2 semaines pamba na sala 2 semaines à campus ba bimisinga ba médecin ba biki ya za miraculé abima po bela raté banda ya ba beta masasi asala ni fièvre tension matarate kitarata ça normal donc o eza miracle nzambe botika et puis ba médecin mo ga chete mbalbité ngavana libéré fa côté échographie alors visi mawayaka to kina radio mo da juste na kasavubo na dibaya to kenda wana et basalinga ba radio to tanto zongi échographie to zongi mbala mo lo ba bimisinga na zonga na palais et yango na kota te na clip à full option so tali clip à full option na kota te ngata na kota empire bakuba premier album ya divisé par deux ba clip nango sérieux na kota ba on a système wana biso to ba to kota ba clip te ba clip ya ka yimo pepe kale na animateur na ba danseur et ba sali yango ba clip e bima ko ba théâtre de chez nous et simbate et ba sali divisé par deux ba to sali ba mami ndenge mona ba iveti biso kota ba clip te ka bango moko donc clip na lokwa maboke donc so do la clip na mo ko comprendre o nini siko ngai tanto yo sala mama mapasa moto eleki na yoro mo kanga suzate aisali ke photo kota na clip et puis na ba voyage na comme parmi ba attraction oza benage ba bimisanga libanda bo beta na Zambie bino to bo fandi na sima siko bo mona baitse na biso godelo fumu na bimina bas na nga na obeta na obina ali na clip mama pasa place nga na okota clip banda wana na bana okota siko ba clip tito ke ça ba garder votre souffle mona ba clip wana tout nazali to sali ba savoir vivre na za na ba clip siko tanto ko sala full option na kota na clip te po na zaki convalescent na va ina parler naki na plâtre polisa c'est beaucoup anga lokolo bachenga plâtre on a rata clip wana et après taba longolinga na zongil ba activité nanga le titre au sala cocktail kolobage na zago hospitalisé c'est du mensonge pire et simple on rappelle biso le et ban projet ya cocktail na début enregistrement nango banani bazalaki cocktail eza cop nanga na ibike bato bazolanda émission balingi te na lobaka na figure mais na kolobango mpo eza bien nanga na kobombango te mpo oza mauvais olingi te nga na lobaka invention na ngai eza projet na yo nga mutu na sola na ndiai aza vivant pepe kale azaki diba na palais nga na beti cop a produire pepe kale to sola na ye masolo ndiai azoseka balider congolais bino awa balider na bino bafinilaka ba 10 ans omona komi bloqué nga na bisof pepe kale et na convaincre ba témoin bazali JP Kissa pas linga o témoigner te avant nga na ba misien ba tacle mabe pour ye za boulot na eka yangwana JP Kissa témoin ngam na coopérer na ndiai et puis ndiai alobi nga soki oza sir yaka na nga na sale disque et na moment na pepe kala zo forcer nga to ke na biso Paris rien que biso mbale kosani tout ça disque na ye d'accord pour ba producteur ba zongela ki système na ba linga sute enregistrer na empire pour empire to koyaki li sutanga na zawana tana auto beta ba masasi wana empire kitaki ba producteur ba linga ko produire pepe ba bi fois kende moko a beta ndenge ba zongela ndenge daki na ba moyibi batika mwana ba blo mwana ngwana et ngana convaincre vie kale chauffeur na e pour Stuga azali vivant jour on a ye na bi vie kale na zoli au producteur. Par exemple, bonjour producteur nga bi disque no zunga to ke ne Paris nga na producteur na kin. O nani nga bi na auto so na PDG ndia isikoyo animé à produire yo. Pepe kala bengi pour Stuga za vivant. Pour Stuga. Chauffeur na ye. Nga omuni makambo Frank s'il vous plaît bo sala rapena banquette. Somme da kosia bobi mapena nzela. Atanga ikombo tel boketuna ye. Atanga ikombo tel botunye pour makambo esila. Tu pour Pepe Kalena pour Stuga to keti pandiai ngana tika nga libanda par respect Pepe Kala koti ba solo nandiai na mona bimi atalinga abi o meme problème nga abi problème ani na abi yo lingi disco esala mao de disco on appelle ça comme défi
cocktail yaki ne bandeli comme on défi. Ok. Défi on ananga. De ce que réussir nga, ce que échouer nga. Ouais. Titre album défi. Défi et bandaki bongo mutai ko pesa comme cocktail Gilles Mponga. Aza pe confrère na bino ka azaki na kina. Yem ta pesa comme cocktail. Mais to bandaki on défi, do défi nanga. Nga na c'est près ce que da défi. Pesa nga na responsabilité. Na lingina simiango. Nga mona décidaka. Et asalaki yango. Donc tout le monde au monde a yemba na cocktail, bien beta na cocktail. Nga mutu na linga. Na to utiliser bien ngai. Pour ezana bateau baza ba mauvais balingi bien ya mutu alobate. D'accord. Mana oloba. Na ndenge to banosola to bandaki projet ko préparer émission na équipe to quoi na pochette. C'est vrai que yo posa nango. Et ça nango peut na internet, tout le monde peut voir ça. Oui. Na Google. Sur le petit pochette, il y a album cocktail Pépé Calé et Kobima. Et ça na couleur rouge. Merveille Mampuya ou Maïle Sadi qui va sur un biso. Tu retiens ce que ba na pochette on ba komi. Ba titre banzembo na bato basala ki musala pour banzembo ane betama. Titre liboso ya album ezali la rumba. Ndenge to bimi awa. Deuxième titre mutualité Saint-Paul. Troisième titre Yanni. Quatrième titre Michou. Cinquième titre Pinas Kabouya. Non mais ça Pinos ça. Pinos Kabouya. Sixième titre Mathieu 77. Septième titre Sundia Takeita. Huitième titre instrumental Yanni. Distribution Bachi adresse Awa Sambis Paris. Production et distribution Bacheka adresse Bacheka Komba Mutute et puis Tokiti. Compositeur Pépé Calé. Prise de son Godesi Lofombo. JP Kiss. Et puis Awa Cool Matope. Cool Matope. Waouh. Cool Matope participe à l'album. Cool Matope ka wa biso ya frère. Oui, Cool Matope to bandaki Sidondia biso 4. Donc ngai JP Kiss, Cool Matope na Papi Mukala. Biso 4 to ba premier ingénieur ya Sidondia. Ah bon? Ah, mais là ba révélation. Alors tu continues mixage. Godesi. Oui, ngam na mix album wana, ngana JP. Na JP Kiss. Godesi Lofombo, JP Kiss. Et puis studio Ndiaye, GND, hein? GND Kinshasa. Lead vocal Pépé Calé, choriste Lokombo Mukoko, Ikomo. Ikomo Mukoko, Germain Kanza, Lodi Mukaba, Buku Baimal, basse guitare Godesi Lofombo, guitare solo Kinanga. Et puis, Kinanga Kinanga 737. Et Boeing, Doris Mateta, guitare mi-solo, Adel Okela, Laurent Kadogo. Guitare rythmique, Elvis Koukou, Laurent Kadogo. Synthé, Bruno Neone, c'est ça? Bruno Sona. Synthé. Ah, Bruno Sona, je crois. Caisse claire Godesi Lofombo. Ngam na beta caisse claire. Muta kosa rabinote yangone komamiti. Ba drumer musuba kenana ba coin ko kosa bato. Cocktail ngam na beta ngo caisse claire na miso ajuna mombafu. Na miso na yazo tala. JP ki sakati pe na pa lobi caisse claire ebeti mabe. Kongas Ekunde Shora. Shora Mbonda. Oui. Maracas Blompos, hein? Maracas wana Kinsansite wana Juna. Ah Juna. Vile kompasi. Animation. Bwengu. John Scott, oui. Animation. John Scott. Papi Rebel, oui. Moussa, programmation, Godé Lofombo. Arrangement, direction artistique, Godesi Lofombo. Vérité, amour. Ce que vous avez na TV, arrangement, arrangé la zaïté. Oui, nous peut devant caméra. Alors, il y a un pire arrangé la zaïté. Il y a une mauvaise foi, méchanceté. Na sala ngo na pa ba vieux simaro. Na sala ngo pa ba mbutalikasu.
ba collège noble kuto ya bana mike yebana te ngam na ranger plein bimi ba artiste logo la fait Al Pacino album na ya sala wana tout. Ah bon? Ngande arranger yo na kanda na mutema maboya na te foko no boya mérite mutu siko yangwana ba komaki na album a Cocktail siko yo olobi na empire la te avant ngana ko empire oui est-ce que na bien yo beaucoup ça ata avant ngana zala na empire mais ba arranger ba lai kaka mutazo ko arranger fazala ba tutu ba ko arranger nini mutu to ko arranger nini mutu mo comme ta na charge bino tu besoin na ba idée na bino mais mutu mo ko coordonner fazala nga ba na koteki na empire koma inga bango tu ba ke no rolalaka butu na batu ba koto ya empire ba oyebisa bino azam menteur Ils ont prétention quand même tango lo ba non c'est méchant. Il faut bato sala ka biso nyonso nde yango ka place ya telemela bit problème ezali te wana eza phrase ya ba jaloux yo comment elo yo sali oloba to salaka o to sala ezali o ngana sala pe ezali ngana oloba o ngana sala po ba futela rango yo oza wana obetaka kinsansi na obwaki kilo kindako ngana kotikala na supporter makambo na bino tu cinq ozala nde nini nalalaka wana bango bakendaka ndako. Mais tu reconnais aussi que les chanteurs nyonso ya sika en dehors ya ba administrateur na ba animateur ya siko ba yaki yakipaki mambona te ba chanteur ba ko tshaba voix yim to yaki bango président Pepe Kale lokuta omoni Cocktail ha nzambe na ngai bato babanga nzambe soute Cocktail te salami po ya ko yimba fonga na lobati. Ah non, et puis quand même. mais Dieu me voit ba jipikis baza ba témoin avant ya no studio ngam na koloba ke presse lobina na besoin ya tel et puis presse a yibisi mwasi na ye Oh le fombo lobi ba oyaka deux personnes na deux personnes na mwasi na osala maki ba mapa o bato na ba kolia do soki ngana loba kite oyi kolia te ozwa transporter mais n'empire nanongo ah nzambe est-ce que ako oser ko sala le combo n'empire ye amemi mutu sa bato ba yeba mutu asala bato ba sala ngo ba mingi te ya ko sala ngote te azaki na côté na Pepe Kale kuna non azaki na po na te s'il vous plaît artistiquement non artistiquement azaki na po na te ba yebi azaki animateur abina bien c'est tout asa mutu akoya te solo artistiquement koloba non ah bon akomaka jamais na place wana ata mukolo mote de même yeko yeko boka na studio il faut azela ordre na yo mais ngam na zolobati ba jipekisi baza témoin ba vivant so na lobite d'ailleurs Cocktail te bima ba on ba yoki disque ba kamwa makambo isama na Cocktail Dieu me voit. Attends bon cri oyo ayako na album na ye après habité oyo jamukula pezima habité na la cri kuna na cha jamukulu koza période jamukulu sa succès ya ba léopard na biso na kota cri na généré ko sala bien aye abongoli président biso ko sala bêtise ni kuna bima tant président yoki abi ah ozo loko wapi voilà est-ce que yo zalaki mensonge yo monite kuna prise de sogole le fombo donc avant yemba kuna ngam na osala sonte ngam na ozo na micro tout wana ba mensonge c'est gars bon cri wana côté quand ah éclairer sur place wana cri wana ya bango zana na loba moni Cocktail ngata on a solo na Pepe Kale to kepandia ba solo na ndia abima pesinga pouvoir ya osalango et na ye na empire bakoba to bandi ko mpona banzembo d'accord na Pepe Kale to bandi ko répéter na maison des anciens combattants soki basi so répéter na du yango na cassette na ke na ondako pour fona programmer nzembo et ben non sala mabongo so na ye to poni nzembo ya ndeti mutualité Saint-Paul eza dérivé ya Gigi Madimba ndeto bana obeta on a concert elengi wana ah to komisa nzembo arumba to bini saka ba danseuse nango ngana vie bwingi okay ça solo vie bwingi moi variété mo boy donc était soki danseuse alinga bima bien danseur bien dokolo sibe to bando betango ba bando bina d'accord yango na to komisa gango générique donc toujours kana ba mensonge po ya na mutu kuna fo ngana yeba
Et puis à l'époque, si on a un fongola soit JPKIS, tu nous aura fongola nanda kwandia na kena fongoli to bandi boulot. Et Pepe Kalazo tenir na bateau on a poni au baroya. Ba vie nanga baza vivant, ba vie Elvis, ba vie Boui, baza vivant, vie beau témoigner à tamukolo mususu. Botika lukuté tambola boité na mutu moko, c'est méchant. Donc il y a lika ko détruire le fombona tout. Abandaka liboso akokite sko alinga bimsanga menteur na makambo solo. Et puis na batuna ye lelo na uto landa mundele moko. Alobi batu tu ba panza ba sango lukuta baza batu haine. Et puis batu ba ndimaka lukuta rapide baza ba idiot. Mundele mo mtalo bien o lelo. Na habite so na opesa on po tsango na émission batu ba yo ka mundele wa. Il y a pas de problème. Pesa ngate. Il y a pas de problème Na opesa ngo. Na pesa mundele on a raison. Ba vie na nga bozo ta l'émission boti kate le côté tambola. D'accord. Éclairez ce que biso place ya Kriwana parce que Kriwana pesa. Kriwana ya Kriwana générique. Bango basala ne bandeli bango nyonso. Et puis bakenda na boucla. Donc animateur babwaki bakei. Bakenda empire mobimba, animateur te empire mobimba beti sili bakei. D'accord. Ngasi ko mokolo disque to tikali na Pepe Kale to bano sala makambo to lingaki. O nyonso zo ko sala. Changement ya Kriwana sala etikala ko zala te. Eh bango babwaka ki de ya bwaka une fois bwaki bakri na ye akena ye. Y compris Kriwana Jean Mukulu. Nyonso ko. D'accord. Ngata na façonner album na benga suyete ya ko bandela kriboy. Non, eza lukuta. OK. Donc bango bakenda pena empire mobimba ngamona vandi na bando façonner album tout oye kota ngamom na linga ngamom na pona et tana yeko vanda boy sero na pe bayaki na ba animateur musupe ba boaki John Scott ngam na yaki na dernière minute bazami balé on na yaki na ba ils allaient pour combattre Juna parce que bonda ko na à l'époque. Non, ils ont dit bon côté. On a tout ça pire, mais album on a dit que vinanga na président nga, ça défi. D'accord. Donc on a la que Simba. Album est silinga na yepa Pepe Kale bi presse. Album est sili mais pour un ingénieur de son. Na sala ba jeune, na sala ba wenge, na sala ba tout, na na température. On a moi idée ya ba okasa. Na so ba ne toujours kendela. Siko na moni bena que to comité. Ngabi na presse, presse. Est-ce que vous pouvez s'en attendre dans le animateur moko? Niveau d'animation, il y a un concert comment on se cabisso. Pour na erreur de animation changer qui, moko changer kaluja mais même sur la vitesse moko. Alors biso zo forcer. So bat ba concert en pile, il y a des bazo se cabisso. Bi bolaka l'animateur moko. Toujours que sous moko mais zo simbate na biso. Faut boka ba ndombolo wana mais zaki soni. Oh. Batu bino ba donc biso zo boka ndombolo na ngana okitselongi na se. Sony pendant la podium, tout on a un podium, Sony. Il y a un scandale. Ah bon? Ngai si on a aussi vu Kale, nabi presse, naga un animateur mon frère na yanae. Vu Kale, ah you pendant na bito zulu gani na discount. Ngabi meyo lo ba inanga eza charge nanga. So ke simbinga, so ke simbitenga. Ya au moins nazo sala boy. Vu Kale autorisé te, moi sina mati wana lobi Kale nazo kende quelque part na ko bima na jeep, vu Kale bi te na jeep te ngamono bima na jeep. Soit Peugeot. Tant femme n'a que soit Peugeot, ngana la disco femme n'a. Pour ngana qui pas fait qu'elle a appelé son car pour talaka c'est un piéton. Na y a appelé son car. Na me gosa ba demanda luka petit wana. Pour na benda kuneti. Ndakuna ba ngote John Scott. Moi si na y ondima na bi na course mo ya presse. Est-ce que tu tambola noté après so yo sisi ba course no o idenga na sala. Moi si na ndimi. Tokena orgama na sali provision d'akuna bango et ngape na profita mais la saeli ngape provision jouron appelez-moi bilo pour anda appelez ngape na ba plan parler. Je suis docteur Pichotondele, pharmacien de formation. Je suis formé à l'université de Kinshasa à la faculté de pharmacie et puis je fais d'autres masters en transformation des agro-ressources à l'université Marien Ngouabi et au Canada en préparation de cosmétiques thérapeutiques naturelles. Tamboni, c'est mon nom, c'est mon ami. Ok, fais-tu mon nom? Non, c'est pas côté. T'es carré. Ok, fais-tu mon nom? Na yega ya ba produit banda kala pona ba tampo wana. Savon d'ici. Pembe mwindu
c'est sans problème. Dissure collagène pour le traitement de taches, tampons, vergetures, rides et poches. Dissure réparateur pour le traitement des acnés, de points noirs et pour régénérer votre peau. Utilisez toute la gamme, le sérum, le savon et gel douche. Dissure cheveux pour le traitement de cheveux abîmés. Utilisez l'huile et son shampoing. Avec Dixie. Toujours. Eye, Ninyango Eye, Bafeta Kakaka 25 ans d'anniversaire, 25 ans depuis église, Sycomore de vie et Banda, Sycomore de vie, Oyo et Kambamaka et Paya Mosali Nanzambe, Maman prophétesse Kimbangu Sans Liliana, Bango Bazali Kofete, 25 ans depuis l'Otomo et Banda, date Yangoyo, samedi 14 décembre 2024, Nangonga 14h, na salle Bernicia, Oyo et Zwami, na Rompwe Kimpwanza, na commune ya Kasavubu, Bo Bengami Koya et Bele, Pambate, Boko Pambolaman. Le 14 décembre, jamais na rata. Le 14 décembre, jamais na zanga. Biso bana Sycomore de vie na Paris, tu invité Bino, boya le 14 décembre na 14h na dédicace. Boya et Belé le 14 décembre na 14h. Ba mama ba jeune tolobi boy. Le 14 décembre, toko raté yango te. Yokatem, le secret de Dieu au Congo. Où étais-tu quand je fondais la terre? Pour la louange na adoration, Tokozana frère, Moïse Matuta, sœur Enis Manyanga, pe femme Tamar, et Koyinde Nandenga Kosakanate, Nangonga na 14h. Si jamabota totiki na noue, totomboli Yesue. Si jamabala totiki na noue, totomboli Yesue. Sycomore de vie, 25 ans, bon anniversaire, Mosakoli licence Kimbangu Liliana, Longonia, Nandenge au Bateli Lotomo. Allez, qu'est-ce qu'on pas Koluka John Scott na Gitambo. To komi pas présent na mère na kati ka. Mère na kati, na tiki banku na libana na koti pa viango, na bi pesa Kalim Datindinga. Atalagi playback na bino asepel na animateur, oza disque empire bakubate. Pourquoi tu peux bailler bate? Cocktail les disque empire bakubate. OK. Ils a disque Pepe Kalé en solo. Ils empire te. Nabi Pepe Kalo sa disque na solo asepela une animateur na yo watindinga na yo senga yo abi Jean Massa na ngai ils bien on a président ya ba John Scott on a président ba John Scott abi neku to za boito za na mwasine bona mwasine za libana mère Paulina Koti mère Paulina Koti ya bibi so bien to bimi président Tigal na sima Amélie info ayibisi petit angote ba Massa na yeka ba bivielo fa ya ka ya lukayo Pichanga bimelanga 5 ele ya tongo na parler John Scott na pese mbote ana Paris na Paris ba John Scott bazali vivant ba yebi histoire en tout cas ba John Fubalo ba John ba bolo bisabango baza ba Sireli Mikobi Sireli na Belgique Sireli na Belgique bazali baza ba témoin vivant ba José Likala ko baza na kin tangu tayi na John Scott na leki na yepe pa Pepe Kalete naza le sel ya kosala makama bongo na pire po ba bazo kosa kokate oyena mutu sa ba président ba mona nde na ya na Laurent Kadogo abeta na full option oya kokango te akosala ngo jam donc bana nini artistique moza na niveau na to kosala ngo na oyokela yo ngana ya na Laurent Kadogo muta yebi ete na ke na ye na full option bon ma papitex Laurent Tabeta générique wana. OK. Na ye na papier rebelle. Abouaki na cocktail, na ye ne pe na concert abouaki. Nazales. Na habité naza parmi ba raro asala mama bo na empire. Sikoyo bakamu onga sala ba on faut ba kosa na TV bango non. Faut pas aux méchant na niveau wana. Na lobaki émission na osala ngo ya sonité. On a sonité, on a appelé la réserve T. Pour Moukiliso, on a la réserve. Place où on doit profiter. Le Kouta, Kalanatika, le Kouta, tant, les lots-soutés. Tant on a menteur, il faut pas comprendre. Et puis, on a ça la banquette. Il n'y a aucun chanteur, il n'y a aucun il parle de l'album, mais qui n'a pas un président, a proposé que le président va chanter au bien, va participer à un cocktail. Non, il a le Kouta.
Et puis cocktail ne zaona bato tout ba yimba kuna eza ba Miss Empire bakuba. À part bango nazwa fille moko nakutaka na milia JPKIS. Fille wana bana pe ko vivre na dormir na somo akala wa koka robeta cocktail te. Ataki mwasi na ye. Mais yete mtaya na ye na album batika kokosaka. Yete mtaya na fille wana kuta na milia ba studio aye asala ka ba care. Ngai siko na bi nazoyoka so pepe kala mutualité simple ba chanter bazonga toujours meilleur on a au monde on ba soda ngabi isa brutal trop fait comment moi si JP qui ça proposé nga Rita. OK comment Rita mais Rita ils attaquent Rita batampir bayana le kuta oui a vivre à peine dormir na somo wa ko obeta wana te mais ba comment on kosa ke imta yana JP qui ça proposé nga na diembisi sans aval ya bato. Au changer ma cœur. Ça a changé ma cœur, au changer na Sundiata. Chanteur muswa yimba kuna comme Malaysia. Tant que bandi studio ndiaye. Tozaki na mundi bumwa utai poto. Ya zaki le expert, biso toki ba nationaux awa, nga JPKIS. Siko faut tester studio ngo. Et premier nzembo salama yanga, ngam na obeta drum. Mutayemba garçon na Malaysia wana na to sali cocktail ti wana ma Malaysia pe na kutie kaka na studio wana date ke ba ilenga yi na sola ni na sali relation na studio na et puis Malaysia ti ayembi na cocktail bango ba yebite pourquoi ko kosa boyi ba Miss Empire ba yoko kaka voya bongo ebimi na fi wana yemba ba ker ba yebate bazala bato nzambe ba témoigner un jour. Et so ba boya o témoigner un jour pe ba frapper na nzambe puis ça mabe moko na bino moko azokosa na TV ale bino bo croiser maboko c'est dangereux. Alors merci beaucoup pour notre éclaircissement Godelo Fombo Mbemba mais les longs de tokende boy est-ce que ndeko mona relation na na bato empire et ozala sou bien parce qu'on dirait depuis la nuit des temps ba intervention de ba TV pose toujours problème. Relation ezali bien benate. Et surtout nga si on a remis la méfiance sur makasi. D'accord. Na ye na batampire te. Na juna mumba. Na komi na méfiance makasi so na mela ma yaza wana funa findika kopo wana. Oh. Pas jusque là quand même. Non, ils ont komi na niveau na muta ipo abumanga liboso pa bato. Noki mutabaki bato bandima bazali na rata ba contrat na rata bato ba ko approcher nga pona mensonge na yewana. Et silaka siko esila ki bato tu ba comprendre que za lokota et vient nga quadra korama na témoigner ki tina TV ke yemta ibsakai et biloko na to bana wanga na ngo esila siko ayena formule ya ko inisanga ba bato ke inventaire c'est grave troisième ozanini troisième akota 5 troisième plus grave alors bato ba conseiller nga na vie za moko copie ndule tozana biso Kopandule d'ailleurs nga bangonde bavana ndako po banda pepe kala kufa Frank nga mbabenga nga po bas na ngezo lobezo sala bangona ni sa benga ya ko bwaka na nzemu nanga tokenda na pepe mbi en dehors ya Tonnerre de Brest o yemo kasala na Empire Bakuba nzemu ni su babenga ya bwaka lukata moko babi benga nzemu nanga po tekama na benga ya bwaka. Mais banda pepe ka musika comme na Londres akoma pe musika banze mungana beta misu ebeta batu ba obeta ona Londres ngana beti basa otindi ekei na sali nze mo dernièrement ma vero te ka sali ayembele on à Paris te beta nze mo te kam ta yembi ayembela ki na Paris même clip à sali na Paris technologie mata so ba na besoin o benga yo alors so ba na besoin to vana ndako et ngana vandata photo banolo bango siko naza parmi ba misa pepe kale o tilelo na betaka ya pas à discuter nango ou bien ya ko kosa na TV ngana tikala wana tilelo nazo beta ne tuza bokutu batu zelanga na no betela bango na betaka tous les jours na studio na église ba frère en Christ partout bazana besoin basalo fombo po eza valable. Mais yo tam su cri na yo lelo bazana besoin ba obengo ndeni ba o bazo boka bien na minute ba obenga nde bango voilà
vifo ezaka boye polele au moins tango zoboma mutu na moninga nga na préféré na oloba ngo boye na TV ko vanda vanda ko laksa ki bolamu ba to bomo eza mabe biso za bata nostalgie te na obeta tisiko na zo beta pena donc mutu aosanze muna lobi ponze muna ngo bato ba sepela na fo basa lo fombo za mais mingi ba ko lo peta musulo fombo pourquoi ba ya téléphone talo que besoin ba numéro de téléphone non na ko na téléphone te pona téléphone bato ba yoka te tango solo na muta lokuta so soli bino de osambwit pas que no kosa sus fo boye pembe omoni ba nazaki na vie na ngamo bo so ko kosa likambo le temps zo kosa abengi muto zo kosa abengi alubi yaka mutango aye continuer makambo wana lo ba mona mtavandi ni voilà donc ba kambona ko benga na téléphone auluba ndiko nanga frère na wala bano be mon frère yoza frère nanga to bandeko yopo yokiye abke kuna wana mutu mabe ndo asala kango yango bato bayibisa nga tout le temps parce qu'on a kanisa ke silaki nakena matanga na zoregote na matanga na bano mela ni l'accès ke sili ah ni et ça là qui ose la convaincu que makambo wana sili climé zonge bien mais to comment go sololati d'accord to sola mna ndeko nanga boni ah bien ndeko ah bon boni kuna ah bien to sola penda et ngana matanga bi bon c'est bon mais bato baboyaki bato babi ah bon bato bayibi ou bayibi pina nga bomilanga baboyaki pina babi ah usala bi poani ko mutuka lingi ote ato sali ndenge na olingote nga yogela bato wana te elio na pesi bango raison Franck c'est mal so moni mutu mo linga côté ko sala erreur te o forcer linga yo linga no yote ezandenge na e pourtant a yini yo te mto tindaki et puis yo sali pe mabeti ya yini yo alors ko sala erreur te o mi bimisa bien pa na e o ko kufa ko ken na cercle yo moko. Très bien, merci beaucoup Godé Lofombo. Je sais que Batubili va à travers le monde. Merci pour la confiance Nabino. Il y a José Moulumba, le Bogard de Birmingham. Il y a Mama Beni Penda Moulumba Barcelone. Je n'oublie pas ici, vieux Nabiso Gobelisha, notre papa. Gobelisha, Fumuna forme depuis Lausanne. Monté ma mère Sikou, la première dame de Lausanne. Mes parents riches, on dit Louawa, un enfant, pas comme les autres. Nous pensons aussi à Spérosol et Monsieur le Président. Et sans oublier Alain Dinamo, l'homme aux surprises agréables Bogartina Poche. Grand merci aussi à celui qu'on appelle bien sûr Dekos Moukoko. Mon Nzambe, je pense à mon ami et frère Diesola, London City, WFS bien sûr sur 31 rue Marcadet Poissonnier. Nous sommes en plein Paris à la place Château Rouge. Donc, pour nous colis à quantité de nyonso, voilà, adresse à mon nautique à Yango Zappa à Diesola. So comme la Château Rouge, tout le monde a commis maillot et c'est qu'à Diesola sans problème. Les patrons de Djongakoul également, nous pensons à toi. Nous pensons aussi à mon ami et frère, bien sûr, Luc Koula par KLP Distribution. Merci pour tout. On est donc ensemble. En tout cas, tous les amis qui nous aiment, merci à vous. Les étoiles d'Ilo là-bas, c'est pour ce 15. Donc le vendredi prochain, je pense que les invités sont déjà connus. Et puis les nominés, pourquoi pas. Nous serons tous là, bien sûr, pour assister à ce grand événement, la première édition des étoiles d'Ilo là-bas. Donc, c'est une soirée de remise des trophées. Na bateau va exceller dans les différents domaines. La province et alors là-bas. Merci beaucoup aux organisateurs. Et puis, na bateau Soyo. Va faire en sorte que l'événement il est dans de très bonnes conditions. Alors, Godé Lofombo, nous avons amorcé déjà des imparties à l'émission Nabus et Pito Chité. Actuellement, aux autres pareil disqueté le côté au fond d'un encore comme tu mets la bateau. Non, on n'a pas un disque. On a un disque aussi silipé. Et ceux qui n'ont pas m'attendent à grand frère T, tant sous héros des gens des bêta bêta. OK. Bah clip c'est Salami. Ah bon? Combien de titres? Combien de titres? Ils ont 10 titres. 10 titres, mais générique on a 6 clips, la Dimvoula. Sous qu'on a générique. Générique au dédié au monde. Ah? Pour la première fois. Batubaboya makamwana menga zo konyego loba. Pour lo na sali fona loba. Ouais. Pour batubayimba na bango batupe ba ko boka ona générique mais ko yemba ona générique. Titre à générique za la combo na yo et bandi awa. Ah ouais. La Dimvoula. Bana boki bani materne boki. Na bandi ne bandeli azanga. Azanga za gina général de FAO. D'accord. Il y a bandi ne bandeli comme na kati ya pesi relais na prince d'Angola. Prince d'Angola. Prince d'Angola tumbi na kati wana pesi relais na Teombala.
tombala zikisi azongiseli prince nango la a clôturer générique vidé. Oh, ils ont moulaï, on dirait. Exactement, ils ont moulaï, mais ça arrangement. Faut ngana botama nango. Nde bazo boya wana mauvaise foi. Ngana sala ngana pena na botama nango. Au moins on bango tout ba beti mais na temps record. D'accord. Alors c'est combien de titres? C'est combien de titres en sont? Obi. Titres combien de titres en album? Ils ont 10. Ah, 10 titres. 10. Mais na bandi na Ladim Vula on a lancé et puis juste après on a Jojo Mandi Kezali, Christian Maswan Ezali, Narami Amisi Ezali. Ouais. Ba titre pena donc banzembo pena quoi. Oui, Mbisi Banan. Ils appellent Jano Binan. Oui, Mbisi Banan. Na Mbisi na utilisé mingi vieux Jojo Ikomo. Oya ancien Abso Empire, vieux Germain Kanza. Empire ancien Abso Empire. Et na ba jeune na Mbisi Bobo chante. Et na Mbisi Sampayo. Ah, Anthony Sampayo. Anthony Sampayo ayembi Tonton Lai. D'accord. Tonton Lai comme moi ne voloko ayembi nani sus Francis Wandane ayembi Chouchou de Charme jeune morazo matamiko. Ça pas d'été, Chouchou de Charme. Fololo ayembi na kati et puis Mama Africa za mwana mwasi. D'accord. Et puis na sali surprise ils ont nzembo pepe kale na bandeli yango. Makanisi. Oto bengaka mbula bato babenga mbula wana pe muta yembe mwana mwasi na nga kana sala mwa différence lokwa pepe kali muta yemba on so na yemsi mwana mobali na mona gango bon na yemsa mwana mwasi Jos Kali muta yembe yango. D'accord, mais nous nous montrons aux enfants disque de Macan. Ils ont prévu pour le 1er décembre. Ce qui va dongolo miso ba website. Ponga pena ba landela nga me ambalo pe ba na problème pour na utin kamba. Utin kamba. Ba ba no di mbela nga batikala na me en kamba puis na tikala na papa ta na yepe na sali malongi na komisko kimbangiste. Ah ouais. Ah de na zabu pena kimbangiste. Confirmé. Confirmé pena pona na kombina mondimi. Tala na kutena nzambe moko. Bon autant na ozonga bo hésiter ndeni. Merci beaucoup. Peut-être un dernier message pour terminer cette émission. Dernier message, na eka ka batuba limbisanga tempérament na sa émission lelo na ki décider. Na bandita msueza ba petite na ngate mais na mona ke trop c'est trop. Na longa lunette pour na respect na bango. Oui. Trop c'est trop, omoni lo kuta soko tikele ngo temps efandi. Mutu tanga bandi ko kosa na yebi pe vi na ye na loko kosa facilement. Na makambi bele na tala ye na kamwa na omuna mutu azokosa be koma. Yango mo na ye na ba preuve. Na ye olaxika cocktail mais gardez votre souffle pe. Ezali, gardez votre souffle vraiment pour ya. Gardez votre souffle tout ça là on a français Harrison. Bon mona ke arrangement direction artistique Godé le fond. Oui, gardez votre souffle rapidement, notons un peu, gardez votre souffle. Premier titre Guigui Madimba, Pepe Kale. Deuxième Don't Cry Dub, je crois que c'est en anglais. Ouais, c'est en anglais. Troisième titre Kebana Mopepe. Bileki. Kebana Mopepe, on appelle générique à Tobana, oye na bandaka. Tuimbini, vilo, vilo, vilo. On appelle daki générique na biso tobuke la ba danseuse ba bine la. Et to komisa nzembo. Alors, Caribou, Papitex, 4e titre, 5e titre, Moana Mobola, Pepe Kale. Moana Moboa, pardon, Pepe Kale. Allo Chéri, Papitex. 7e titre, Rigoteka, Papitex. 8e titre, Young Africa, Pepe Kale. 9e titre, Maïmona, Blaise Mava. Blaise Matadi di Mava. Mava, ok. Et puis, animation, Bileku, Juna. Et arrangement, direction artistique, Godessi Lofombo. Réalisation, Khalidou Saïdou. Adaki Wara. Ok. Prise de son, Georges Blouisson. Studio Harrison. Mixage, Pierre Branner. Fan club, Ampli Bakuba. Et puis, ok, d'accord. Alors, vous allez la prise de son. La réalisation, pardon. Arrangement, direction artistique. Oya Boyaki. Monumentaire, nanimentaire. Oh, c'est un album. Gardez votre souffle. Gardez votre souffle. D'accord. Yampire Bakuba.
Très bien. Donc, bit na ezalaki kaka ko salir le godé le fombo. Ko bimisanga menteur. Voilà bit na ya akanaki autindako. Pendant que ngana utolo le sona matanga. Sikona la mukaboye ozana TV obani ko bomanga pa bato. Bato ba fashelenga ba monake na mutu mabe elekele ngai. Elekele nga vika babulo ngana ya kutu tongo mais biso babulo le kaka. Babulo le kaka yango moni na salon na mo retard. Mais eza pena retard po bato belé ba okoma na tangaka. Mutu godé le fomba le kutaboye. Sikona bangeli ba commentaire. Na bangeli ba puta na tali mundelo lelo, mundelo zo ba bato bandima bon mingi ba idiot. Et bank singa mabe na bato bandima lokuta. Mais bon après temps ba Hollande yo pe ils vont. Ta ba Hollande ta musu ba ko changer pe. Do seki ba na ba idiot. Donc maintenant otinde lo ka mundelo na ochango pesa na. Oza chango hein? Chango. D'accord. Ochango pe na mundelo on nga zo loba. Pour nga s'inspirer na yi. D'accord. Nga yi ba gite que so muta koso ndimi facilement o za haidi. Allez, côté le Fombo Bassman, Kilo à Congo, merci beaucoup. Merci. Maintenant, on va accorder Bisso, on peut savoir t'aider. Bambote nanga na bandi na yo moko. Merci. Na bandi na yo moko. Et puis na zomona na sima kuna ba machine. Merveille Mampouya. Ah vraiment, bango baza ba héros dans l'ombre. Ouais. Nenga na sala. Ouais. Obi na ko kende pe na kosi ke yete mda sale mission. Po ba moni ete. Ba moni ete. Sona ye akosat. Tema okoma ye mo ke mta réaliser. Ata komi ba ya otanga ne batangi lelo. Après, mais mutu mo courage ko kende pena do ba héros dans l'ombre biso wana. Na saka musala empire ba kuba ba ye ba yembi ba beti binsanti ba kei. Ngana tikali na bano sala bebisa kia na kati. Asaina de secro na bongisi. Bimaki gam. Mais tant azo enregistrer pourquoi bongisa mbara mo to la sala ke. Bongo so bongisa olembi azo komate. To za niveau monté. Tala, omoni nzembo wana na koloba ngo lelo. Filu baleke avant ya yemba ngam na beta ngo na guitare. Tout na ba kota concert. Oui, faut na beta on peut y avoir note. Boya bi note beta. Te so bo beta ngba abwa ko libanda. Dieu me voit. Ngana ko beta tui siko bang erreur na ezaki nini omona ke bata ma musika. Tanga zoya na nzela omona ko pese mbote. Ndenge nini omwa mboto ngeza na fa. Na ebiso tanto oya na podium boleli. Mais ngana ki stratège ba gilema djoko ba zoyo kanga. Ya no bata mapona nini? Bango ti balinga ba oliba za ka pembeni ba kenda loin. Oke so za pembeni o big so na mama ndengwana. Po omoni note za ka cerveau. Le moto sa zo ki tweete de ata ba pese mboto zoya kana note wana. Mais ye ngana mona pasi na vie. Funa lo bango lelo. Tant on a podium bois quand on est-ce que tu n'as pas rappelé na sol momona bois quand on sikona na re wana concert na siko partout nga siko tellement na ki maestro omona siko na betelo moto dindi bin tu dis quoi on dit du badrumer balandi na to bomie loko wana quelle méchanceté ni on a salité ba tu peux ba yebite que ye aboa ki libanda yango lo fumba koti souta tu na koti yango souté abimi libanda so na ye ego revese ana ke dende do ben ye pe courage na podium non to bono lo makambi bize beli ezana banze musu po empire bakuba na lembi ebimi bongo na demi-ton ezali na koya na ngwa na plateau ebima na sede bat basomba mais na demi-ton obongiso lembi po wana bango balala na ba palette ngam na bunda ibonga so na fâché na lembi siko na sani et puis c'est lui wana tozaki na ba correction tout possible de lelo ouais lelo comme possible ouais ezaki bozo kota ngona ba mélodie no zo kota pe bonga mais au mona air mo esimbika te lelo ne to wana ba facilité wana lelo la plupart ba chanter rebelle tozonyo comme na ba studio faut féliciter ba ingénieur ba chanter lelo pena so ayemi il faut kota o éditer ba voix na e lelo c'est pas facile. Merci. Tongo et ngana mima mikumba na trop. Siko olie kutu kozala mwa reconnaissant yango no moni ngata na za na bimisho boso na moni na omona mbala monga. Héros dans l'ombre. Batu ba omona internet siko na oboka papa lui fete bandi na Paris. Tant papa lui a telle émission mona benga le kana western ya oyeba te. Moni ba héros dans l'ombre ne wa mona. Bango biso to sali bango. Na Paris na bosani lo mo. Na studio na Paris to sala à garder votre souffle.
ye na vie Jojo ikomo bale bambongo bato ba boka bango mais po bango bazana ero ba suka ka kota suicidio te era ngwe koki mais bato wana siko ba comprendre que faut ba beta bango be bazong sala ngamutu na ye na calmer bato wana so ba vivant era ngo bu témoignage na calmer ba on a bi bo tika ngamona ozwa charge ba kombo na bine kota po bango ne dans esili okota suicidio te ayaka beti kinsan chabo ki akei ngani muna vanda kawana ngasiko na oya na bingi présent muni trois kombo so boa ki ngote sala bien te tala vie Jojo na animateur na wana ba soki mbongo bato d'ailleurs so ki te ba obeta bango et na négocier mo présent boki bato wana présent pe soka baye omona robina yo mo boaka ngana banje mampire na boaka bato bon ko banje mampire bien bo mona na voix godelo fombe boaki moto présent autorisé aucun micro mo boaki na voix na nga na koti benga na biso mondele zwanga na boaki moto yalela ki mbongo fallait ba betela yi. Ah ouais. Non, faut aux méchants. Non, mais c'est la vie, c'est la famille. Merci beaucoup. Tu sais, hein. Vraiment, tu sais, c'est pas comboté. Bruno Lubika mbonga propre. Bruno Lubika. Na kina tu na code na Samboka. Ya Willy Moucheni. Le baga au salaire au 242 et baby. So tu na 243 aux voyez. Ya Willy Moucheni. On doit pas solution. Et il y a comment na inspecteur Gilles Alingete. Le sombaki ya Willy Moucheni lelo. Bakisaka inspecteur Jules Alingeti Kei. Jules Alingeti yem dayo vide pena ba. Vide mo yibia kangi mi. Bato tu ba yiba na CC. Oui bige soka bandengo na bato ba kosa na TV oza bien. O kosi Jules Alingeti abani ko vérifier. Teyeka mambalara. Bacha yiba kota na makambo po monde pe fo ebonga. To ndima te mukolo o sali ba makamno salaka o pakoli oye alobani ko finga ba. Obani ko tonga ba. C'est pas bien. Moto za kapena ba naturel boye ne ba bota yo ye puis zo ba vérité ko ya te usali ba ventir na yo chiba usali ba makam ye siko ba no kosa non c'est pas bien moto mto libre o sala o ya linga ko pakola ko sala ba gozo msabone za problème te ze lengité na visa la naturel ne ba bota yo eza elo ni ko longola elo ni o changer ça no bongo bongo je me so mona o ko mukolo boye ba plan mo ebimio na ba mipanja mabeti. Merci Godé Lofombo. Allez, merci à l'artiste. Parce que vous avez mis ça la peine. Amoli Mabasa, na salle bina mission pour Amoli Mabasa. Amoli Mabasa prêtre na Ivan Mokete. Et puis ba politicien. Il y a à Londres. Il y a à Londres. Ba politicien ba oya lobby. Toza na Patrick Lukika. O ba ya obongisa pena politique ya mboka. Kayeka ka azotali la mboka. Patrick Lukika kombo to retenir en bien lobby. Nazo solane déjà na omona ba vision za nango. Patrick Lukika. Patrick Lukika. Firmé Firangoma, l'archevêque des Bandal. D'accord. On a battu un bureau, Serge Kambankuna, directeur international à vie et à Delta Force. D'accord. Donc, on a nos directeurs, Delta Force est Koufate. Ah? Et Koufate. Et Koudaïte. Koudaïte. Qu'est-ce que vous l'avez dit, vous voulez obima point. Bango. Ils ont Delta. Na pesi Aimé Boubala qui Kambote, na pesi Laurent Kadogo, administrateur à vie, na pesi Michel Lukubika, na pesi coach Mamadou Polondo. Na adolungu koda bundes na ngola nazomona pati mambulu bambote koto zali et na suki on ba oboyoki kombote c'est tout à fait normal lelo na sans chaud et zaika boyo fallait pas na salle émission moi na malamu ya hypocrisie te hypocrisie za mabe zala pena ndenge na zalaka siko ekomi okosi lundi na luki Franck mardi na eko repli et puis na ba preuve. D'accord. Et puis nazo senga na chef de l'état ibsa Gilles Alingeti akota makambo. Yi mama mbongo tika ina. À part mbongo baba c'est pas tout ça la tellement ezo simba akota pe na oyo. D'accord. Mutu mo yaka lobi ba fausseté ba landi ba sel enquête ba comprendre que ça bien té ba kangié. D'accord. Au lieu gotika muta ya kosi facilement ke na épée librement boy. Les droits de réponse est permis, on t'a accordé droits de réponse, Nayo, il n'y a pas de problème. Donc, merci beaucoup à vous pour la confiance que vous accordez, bien sûr, à cette émission. Merci à tous les amis qui sont donc éparpillés à travers le monde. Merci également à l'équipe technique rédactionnelle. Je vois ici Merveille Mampoy et les soldats Papa Maravilia, sans oublier Maël Saligi Papa Narenedi. Il nous est revenu en forme. Merci aussi à RJ Oulabila, il passe en tout cas au Bed Toko, le plus jeune de tous, on ne t'oublie pas. Merci à tous les amis, nous sommes à la fin et je vous dis au revoir. On se retrouve prochainement avec un autre invité, mais avec le même plaisir. D'ici là, portez-vous bien et au revoir.
Monoué. Qui a dit que Bandoule Kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3. Azongeli base na ye. Na Paris. Oyo. Yesika bozalaki kolia. Komela pe koyoka ndule na niveau ya 2 fois te. Boye bake bilenge zongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3. Awa. Chaque week-end. Bilenge zongi ya ndule. A partir ya le 17 février 2023. Ouverture officielle. Ya Bandoule Bokozwa. Chaque vendredi. Suzuki Luzubu. 4x4 grands chanteurs de mon pays. À partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi. Bokozwa CNN Alligator. Nabaninga tout. Awa. Bokosepela la jolie kitoko. À partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele soukabisanga. Bokozwa Nokolias. Emile alias de Mingongo. La voix qui cloche. Et Longona Wenge. Poussana Tovanda. En matinée live. Oyo Ekobanda. À partir à 18h tina minuit. Kasi tunanga inini. Kaka ceux qui aimaient la CDC. Mbalamoko Night Club. To boîte et fungwami. À partir ya minuit. Ti ba 5h avec DJ Bobo. Oyo akosepeli sabino na Bandoule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. La Congolia. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîtes. La Katakin, c'est Djonga. Chez Djonga Twanga Nantaba. Ezwami na adresse Oyo. Noisy le sec. Na sima ya McDonald. Numéro 25. Chemin de Grou. 93 130. Ozamo Bimba. Chez Djonga Twanga Nantaba. Yangonde zali mo boko ya ambiance. Na kati ya Paris. Pe na France mo Bimba. Bana King. Bana Dar es Salaam. Bana Poto. Bana Mokili Mobimba. Cité assez moko. Afrique Info. Avec Franck Stemai, Yandankala, Twende. X-Bass, Marandura, Franck Stemai.